ya yo ya kimia, molimo mwanga. E Yawe, bomba ngai na ebombelo ya yo ya kimia, molimo mwanga mozwa kimia, nasalela yo na bomoi bwanga. Kolo Yesu bombanga, Kolo bombanga, Kolo Yesu kambanga, Kolo kambanga i na nzela etondi nzube mpo na koma na mboka ya yo ya bule. Kolo Yesu bombanga, lobombanga, Kolo Yesu kambanga, Kolo kambanga i na nzela etondi nzube mpo na koma na mboka ya yo ya bule. Kolo Yesu bombanga, Kolo bombanga, Kolo Yesu kambanga, Kolo kambanga i na nzela etondi nzube mpo na koma na mboka ya yo ya bule. E Yawe, tala pasi na ngai mowumbu na yo, butu moi nakolela, longisa ngai na etumbu yo. E Yawe, tala pasi ya ngai mowumbu na yo, butu moi nakolela, longisa ngai na etumbu yo. Kolo Yesu bombanga, Kolo bombanga, Kolo Yesu kambanga, Kolo kambanga i na nzela etondi nzube mpo na koma na mboka ya yo ya bule. Kolo Yesu bombanga, Kolo bombanga, Kolo Yesu kambanga, Kolo kambanga i na nzela etondi nzube mpo na koma na mboka ya yo ya bule. Kolo Yesu bombanga, Kolo bombanga, Kolo Yesu kambanga, Kolo kambanga i na nzela etondi nzube mpo na koma na mboka ya yo ya bule. E Yawe, sunga ngai, tala banguna bazinginga, koluka kobebisa molimo mwanga mpo basepela. E Yawe, sunga ngai, tala banguna bazinginga, koluka kobebisa molimo mwanga mpo basepela. Kolo Yesu bombanga, Kolo bombanga, Kolo Yesu kambanga, Kolo kambanga i na nzela etondi nzube mpo na koma na mboka ya yo ya bule. Kolo Yesu bombanga, Kolo bombanga, Kolo Yesu kambanga, Kolo kambanga i na nzela etondi nzube mpo na koma na mboka ya yo ya bule. Kino tango nini Enkolo nakozwa kimia na bomoi bwa nga? 1, 2. Kino tango nini Enkolo nakozwa kimia na bomoi bwa nga? Nakomitunaka Enkolo soki nazali ekelamu na yo. Kino tango nini Enkolo nakozwa kimia na bomoi bwa nga? Nakomitunaka Enkolo soki nazali ekelamu na yo. Yawe Nkolo na nga, Yawe Nkolo na nga, tango nini nakosepela Nkolo? Libondeli na nga Enkolo pa nakufa Nkolo libondeli na nga Enkolo pambola ngai yambo nakufa. Na nkombo ya Tata, Mwana mpe Tata Molimo Santo, osengi libondeli epa Papa de la Ville. Tosamba. Mosola kwa se ye mwana ye tata mwanda velela. Tufukamane kunsi ya makungulu mange tata kisolo kelelokelo. Tata lya lunga na kiangani ye tata lya ngenda kuntima mfumu wa nlongo. Nzambi zitatu za nlongo za velela mu nzambi imosi tata Simoni Kimbangu kiangani mpemvi ya nlongo nsadisi. Mama mwilu kya wanga kimphovela. Kadi nlemvu akusikilanga mu nthangu yika imani ye kinkwikisi kya ku mumbandu kambandu. Unu kya ntanu lumbu kya luyindulu kya mbalukulu yange mfumu Yesu Kristo mbalukulu yange tata mwanda velela munkia bila mukuma ke beto bantu bavwezoka tuzibakanga programme mu 10 heures tukotele mu mfinda tusonekene minkanda mitusonekene zayu wa kimwana betu tumwenivo tutomene sonika kanzi vena ye minkanda miveni lyakavunganzi zange tata nzambi za kwama tata kutusembila ndi kuntsenkhesiye makasiko minukike lusadusu lwa nkuma mwanda velela tulombele votulombele tikondolo lya fwana na mukitinu kyaku niongoloka tuniongolokele dio ovena ye umosi sambukilweki kulwena lutufuila nkhende lwatukufikila nthangu ye lokola lwatuvuvika tsambu lusaku munu tulombele muzula kwengedi yetu se mwana ye tata mwanda velela amen. Na nkombo ya Tata, Mwana mpe Tata Molimo Santo. Papa, na ntongo tozalaki awa mpona kozwa malako, tozwa mayele nini tokende kosenga na zamba esika tokende kolela na ntina pasi ezingi mokili mpe na ntina molulu oyo ya bamama ya mokili mobimba bazali koya mpo na molulu ya mama Mwilu. Papa, olobaki na biso mingi na ntina na pasi. Liloba no ezalaki ete batata balakaki ke toyoka kasi tomona te, me lelo oyo sikawa tokomi komona, elingi oloba ke tobebisaki yango. Tata Molimo Santo apesaki biso mokanda ya 1 Roi chapitre 8 verset 28 à 43 mpo tososola esika nini tobungaki, tokoka koyeba kosenga mpo Nzambe akoka kolimbisa biso na mabunga nyonso wana. Papa, bozali banzambe, botikaki kiti na bino ya likolo, bokitaki na se mpo na koluka surtout libota ya moto mwindu. Tobunga uta kala na ebandela mokili, bakoko na biso babebisaki, pasi ekota kino lelo, moto mwindu asepelaka te. Nde na ekeke oyo tomoni Nzambe okiti kati na biso, ozoteya biso to kobongwana mare tu mitema na biso makasi, tokangami kaka na mabe. Papa, bolimbisa biso, bolimbisa biso, bolimbisa biso. Toza na ekimelo mosusu te. Mpe dernière chance, ndenge papa Elebi alobaka yango, eza na biso na komona bino banzambe bokiti kati na biso. Soki tososoli yango te, tokozwa lisusu nani? Papa, boyokela biso mawa na ntina bamama na biso bazali koya. Papa, osili koyoka mabondeli ndenge esili kosengama, fungola banzela. Bana Israele kobima na bango, totanga na Biblia, omemaki bango na, ma, na ma, manzaka ya aigle mpo ete moyini amona bango te. Yango bisika nyonso bakoleka presque baza kolonga bitumba, me ezali kozala na mopasi soki babebisi nde bayini bazwi nzela mpo na kosala mabe. Elingi olobaki, Tata Nzambe, olingaka masumu te. Papa, sokola biso, bongola biso. Elembo ya liboso olakisaki na 1921 koya na yo, ozwaki ndinga kopola, obongolaki yango ekomami malamu. Posa na biso ezali, papa, boyokela biso mawa, bobongola biso, tozala bato liboso na bino mpo tokosepela bino elongo. Okombo ya Tata, Mwana mpe Tata Molimo Santu, tosengi maloba epano, papa. Kimbanguisme oye! Kimbanguisme oye! Kimbanguisme oye! Nkamba oye! Nkamba oye! Nkamba oye! Papa Simon Kimbangu Kiangani oye! Papa Simon Kimbangu Kiangani oye! Papa Simon Kimbangu Kiangani oye! Kusimba, kumeka, yandikele. O nkombo ya Tata, ya Mwana mpe Tata Molimo Santu. Na etinda ya Tata Molimo Santu, Papa Simon Kimbangu Kiangani solo, na tongo tozalaki awa na 10 heures, tozwaki ba programme na ndenge ya mabondeli, kolela na ntina na mpasi mpe kokanisa milulu na biso ya le 27 avril Mpe na milulu mosusu oyo ezali koya. Towuti zamba, tosengi soki ba tata bazali kosala biso rappel na kosenga na kati na mabondeli mpo ete tokoka kobongwana, mpo likambo moko oyo ezali kozela biso. Oyo ezali ete ntango tozali kolela ntango nyonso, lisumu ya moto moko ekopesaka mpasi na bato ebele. Eza boye? Kasi tokosengaka ah, likolo ya moto moko kaka biso nyonso tozwa etumbu, sukasuka ekozalaka nini? Tokosengaka nini? Te, tokosengaka nini mpo na oyo aza kobebisa? Kasi papa, soki moto ayebani aza kobebisa. Na nkombo ya Tata, Mwana mpe Tata Molimo Santu, na lutumu na yo na kibomutu na biso, tolobaki ete motu wana oyo atie lokolo na mai, ngando nde akolia ye. Oyo akotiaka lokolo na mai eh? Ngeta papa. Ye wana nde akokendeke epai ya ngando? Ngeta papa. Po tosengili ye, tosengili ye, ayoki na ye te. Eh, tata Nzambe ntango akokata mokanda akosala ndenge nini? Akoboma ye. Yango bapapa balobaki ete triage ezali kozela biso. Eza boye te eh? Boye papa. Po pasi mpe eleki mingi. Oyo azosala ndenge wana aza koyebana, aza komonana, baza koteya ye kasi aza koyoka te. Donc lelo soki toza komona pasi peut-être na ntina na motu moko to mibale oyo bazali koyoka te, tata Nzambe aza kobusa kaka mikolo. Ah, toteya nanu toyoka, bayoka. Mais biso nyonso tokokani te, sukasuka nde triage ekozala. Eza boye te eh? Boye papa. Ah, yango nde sikoyo na triage wana biso bato toyokaka te, mpo tokolobaka ntango nyonso eke ah, ntango nake kosenga papa bolimisi, alimisi na ye. Est-ce que kolimisa kokolimisa suka nini papa Wumbu? Papa, suka suka kaka na pasi. Yango ata Molimo Santu papa Simon Kimbangu Kiangani azwaka exemple ya nyama, azwami na lokolo, mwana ake kolela epai ya tata, nyama azwami na nini na lokolo, tika ya kende. Deuxième fois na nini na kingo, bapulse malamu, ah, mbalo papa, ah, tika ya kende. Mbala misato na nini? Na litoyi. Na litoyi. Ngeta papa. Baleye mpo na nini? Ayokaka te. Matoyi wana eyokaka te. Elakisi biso bandimi. Ntango toza kosenga bolimisi, malamu tozongela lisusu te. Me kozongela kozongela, Tata Nzambe akopesa etumbu epai baoyo baza kobebisa mpe kozongela. Oyo baza koyoka na bango nde bakobika. Esika wana mateyi toza kozwa malamu tolandela yango. Tozalaka makasi na mabondeli pe to changer tango bazali koteya biso. Tosilisi boye kombo ya Tata mpe Tata Molimo Santu. Amen. Amen. Kimbangiste oye! Kimbangiste oye! Kimbangiste oye! Oye, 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 espoir du monde, église universelle. Papa oye! Papa oye! Papa oye! Oye, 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 espoir du monde, nous sommes derrière vous. Kamba oye! Kamba oye! Kamba oye! Oye, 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 Yelusalemi diampa dikundanga, Tata Nzambi, Fumu Yisu, ye Tata Mwandave. Papa Simon Kimbangu Kiangani oye! Papa Simon Kimbangu Kiangani oye! Papa Simon Kimbangu Kiangani oye! Oye, oye, oye! Papa Simon Kimbangu Kiangani Mwanda Velela Wazola Walembizola kaka ye kaka yani kaka yani kaka yani kake kusimba kumeka yandikele tika totonda maloba ya Nzambe na biso ya motuya asili kopesa biso na kombo misato ya bule o kombo ya Tata, Mwana, Tata Molimo Santu. Sika tokomi na honneur ya papa, tosengi Faki na MSSK bokota pona honneur ya papa. Merci. Vunda vana fulu kono kwani kuka. Mpungi en commune. Lu sunsumuka kindu kandama ngi mukunda kuna ntinu. Mpungi antitusu kwa tata ndwengisi. Kulula muku. Tusamba muzola kwa seye mwana ye tata mwanda velela tukutondele diaka ntilu seba oti mukayengele munlemvo yezolabi utusongele dilukya nkanda ndombe dilukya bana banzambi dilukya nkuna wange tata mwanda velela ovo bifwafwa biti nionga mukondo kwa lusadusu kwa nani tufweti kwenda tondabakila mpuluzu betu katosongolwa nzambi zole zitatuko nge tata simoni kimbangu tosongolwa munge tubundi livuvu kieto munge mona mpuluzu wetu bonso botukebele mukia utukebela mpe bomosi mufuku nkinzi wa unene mukwiza wena ndungulu ya mama mwilu kya wanga bikavulwa sadisa baonsono bakubamane mutomboka mu Yerusalemi mukuzikunda ngese lya mvangi kubikasa nkhali ya mpemba luvempula lusikilikisa makongo mamatatu mena muntsilu luza beno batatu banlongo vomau masikili Afrika silya sikila yenza ya mvimba tsambu lusaku munu tulombele muzola kwengedi yetu se mwana ye tata mwanda velela. Ntsambu zange mfumu wetu Yesu Kristo yozola kwange tata nzambi wase yo ntwadi wange tata mwanda wa velela bika kwa masikilanga muna yetu tuka waya kwa yelemvu se ye mwana tata mwanda wa velela. Amen. Mukunda kuna ntinu. Kulula muku. Twende lukambote. Lubaluka kulubakala ndulu. Boni yo moko tala nanu image na yo. Boni.